liste ya ba diacre na ba diaconesse bazali 14 bakomola bango yango na komba tata mwana pe mo mosantu. Papa babaki di lukombo focus. Mama bujaza yakana lelo Justine. Mama diave wakola Christine. Papa kimbilu manuku Jonas. Papa Lissikaliama Richard. Papa Lujitisa Diambu Lungisa Narcisse. Mama Makese Mila Majoa. Papa Makwemimo Ntiampa Lambert. Mama Mamengi Kodia Mami. Mama Présidente. Papa Dona Azali Awate, Kasi Azali Moussali Mounene, Yangwana, Ye Yaye, Pe Amérite Yango, Azali Diacre. Oya, Papa Dona, Pe Samana Mama Christine Amkomslaye. Papa Matingu Tiampasi Serge, Chef Cha. Mama Mbola Kilolo Florence. Papa Mulumba Mulumba Pek Azalina Nakichasa, Mama Marie Okozulaye. Et Mama Ndundu Dimbu Marceline. Mama liste Yaba Diak Peba Diakones Tessi. Na kombo ya tata mwana pe mwalimu santo kimbangisi moye ya solo ba tata na ba mama selo na toni ne sengo pona nini na zalaki komonete bino ba chef de mouvement bozali ko kamba biso me titre ecclésiastique oyo le colonel zalaki penza ya moyo. Oyo boko mina banzi lobi lobi kuna boko mape ba pasteur. Bamba te bosala ka musala moko munene kati na ba group. Bisika bino bozali. Musala ya ngoba pesi bino. Ezape musala li bosote. Na ibi ke hesitation zali mingi. Kasi na tango si bondi baki. Na banzi neti balobi na mutu yoso kufika so lobi na ligi kopola te. Nzela oyo tozali kolanda ndenge papa azali koloba l'église la plus difficile à diriger c'est l'église kimbangiste mais biso moko nde tokomplikaka makambo yango complication ye tokomi kobanga tokomi koloba est-ce que nakokoka
Tokokokate. L'église la plus facile. Ah, excusez-moi. Na lupi la plus difficile, hein? Ningeta. Ah, la facile. Pas dit qu'il shake go. Aïe, excusez-moi. La plus facile à diriger. Mais puis ce moment, ton commissaire est difficile. Il y a moins de ton monnaie de. Aïe, na kokokate. Menjo kade. Tokokokaka. Ce qui t'a tiré les bosso. Vraiment. Musala batu to musala mona solo tozala bomoko kwete to sepelisa nzambe na biso yeta kozanga ko sepelisa biso te. Encore une fois félicitations bo mema mokumba yango bokomisa mona suka na kopo tata mwana pe mo di musa. Amen.